Bonjour, bonsoir, ça dépend à herbe que soit émission la biso. Zambalo la batte la bino protéger bino babon weekend la bino et sika ezwa mi bino. Toye apa kaka koloba oyo eza. Tozolo ba o eza te mais tozolo bande o eza. Makambo bozo bimisa, makambo bozo loba toko bande émission la biso bo été sans couper sa batumbo te o bazo soutenir biso. Na pesi mbote nanga na Piero Malanda mukunja ba touriste na pesi mbote nanga na Sendulu Bilele na Turquie na pesi mbote nanga na Augustin Kabala na Lubumbashi na pesi mbote na mama Mimi Girado mama Bernadette na pesi mbote na batu nyonso balinga Karine Poutou émission na biso lelo tozolo bela sur mariage ya Siana. Mariage à Siana, tomona kindenge bizala ki ndenge mata ki ndenge kitaki tomoni coutumier civil religieux tomoni nyoso tout ndenge esalami kitoko makasi. Merci pour la réussite ya mariage oyo esalami. Tozo linga kofungola parenthèse moko ya mukie kaka pour na ko solola na ba fan pour na koyeba ndenge nini ndenge baza ko akize belle vie kandi la patronne pour na ba enveloppe ndenge azopesa pour na ba mabala ndenge ba il paraît que ba mabala ngo soki azopesa ba enveloppe ba mabala ngo ezokufa na evite eza yango sur base ya ba enveloppe yango ezokufisa ba mariage to eza sur base bato bazobala ka po ba mona ba mabali point d'interrogation. Et l'homme suna yo lingana loba boye. Tant bino bolo ba ke ba mariage ezo kufa po na belle vie azo pesa ba enveloppe. Soko batu wana belle vie azo pesa ba enveloppe bazo zwa ponye. Bazo zwa ba enveloppe wana ponye. Baloba ka soki omoni muto aleki njela na moni ke nyoka swi muninga. Muninga msusa olingo le kanjela wana te. Se ke za lokoso na bango moko bazo zwa ba enveloppe. Est-ce que ba enveloppe wana pe ya ngonde zo boma mabala? Na mabambala nyoso o esalami oyo. Mabambala ana nyoso esalami kufi eza sur base ya ba enveloppe wana. Soto tangi ba mariage o kufi na moment oyo. Na ndenge to komi lelo to kyo komi sa taba 5 mariage. Soto bandi na papa Kowe Michel. To bandi na mariage ya Nene Botay. To bandi na mariage ya nani oyo. Komo ni nani? D'Acosta, tobandi na mariage ya Gesho, tobandi na mariage Gesho mariage neza, tobandi na mariage ya nani, ba mariage ebele o ekufiona, est-ce que eza sur base ya enveloppe ya belle finde zo sala ki ba mariage ekufa, biso moko pe toza kaka ba lukoso parce que soki bomo ki balobi na mutu moko ke mariage on ekufi po na enveloppe ya belle vie mutu a deuxième mariage ozwa poni troisième mariage ozwa poni quatrième mariage ozwa poni cinquième mariage ozwa poni eza biso moko toza balokoso est-ce que yango nde mutu ezoboma ba mariage to tozosala ba choix mabe point d'interrogation tozosala ba choix mabe yango ba mariage ezokufa to eza enveloppe ya belle vie nde ezoboma ba mariage point d'interrogation ba rimer o ezobima ke ba mariage ezokufa po belge azopesa bato ba enveloppe enveloppe wana eza ba enveloppe moko mabe eza sacrifié est-ce que moi si soki abala na mobali na ye et que osala ki choix malamu soki ba peso même cadeau ango ba peso eza cadeau empoisonné tant bozala nzambe ezala ni les sons de fi ngande nazala boende nga moko nazabu soki lelo na monke muninga wana kende ki place wana tuta ninga na oya esute me lelo osko si arape wana bali mtu azui charge ya mariage apesi ba enveloppe asali ba organisation ya ba WhatsApp ya ba nini za belle vie siko mariage siana totala soki yango pe kokufa poto ko soki kufi netoye bake a ba enveloppe ya belle vie ezana ba enveloppe ya mabe ya poison o ezo saki ba mariage ba te kufa mais soki mariage ya siana ekufite po mariage ya suka oyo belle vie simbi yango oyo o boto ebite misusu ezali po bana na eno basi ko bala te baza ebele
Ce qui mariage à Siana et Koufine de Toye Bake, oui, c'est que l'enveloppe on les a empoisonné, et ça l'enveloppe Yamabe, ou les autres salaires qui mariage et Koufa. To tika koloba loba makam, oyo, toza la wona ba prévete. Ba makambo bozo bimisao, boe belvia sali, boe belvia zong si boe, ce n'est pas bien. Azape na motema, azape na motema, azape na motema. Oyo a koki ko supporter na oyo a koki ko supporter te. Le loto omo na mariage a siana za mwana mke a bali. Makambo ekomi obima esu na rezo. Omo bali wana bali. Fami na ekute za na braza. Fami na ekutu baza na kishasa te. No so ki papa kulutu kaka ye moko nde a represente ba fami nyoso. Na kota ba bo mama na kota bo papa. Aza mutu oyo aza etranje. So ki aza ki na famye bele awa nga ki a benga pe bango. Me loko la bengi kote a botata na ye. Eza na wong problem te. To ti kako lobaka lobaka makambu oyo. Eza la batuba shok. Oezo sala mabe. Eza vrema ki toko te bandi kunanga. To eba na wong ko pesa baninga kimia. Libala eza kapasi. Libala si mwa pe mwa sa koko bala. Relasyon a 4 mwa pe bokyo sala mariage. Pongo so ki na msala bazo oblige yo. Ba exige yo ka babi ke te, apato macho promosyo, ifo ba la potoza aposa ba celibater te, po na gerance. Eza problem te, se posible osi ba ba la nana, si mwa na bolingweza deja ebele ti. Si mwa na bolingweza ebele makasi. Eza ebele, banda bo banda ki banda na en ti bo mati. Banda le premier ti bo ke koko misa 6 mwa. 6 mois, eza ebele bande konanga na bolingo, c'est possible. Si yana akoko ba nana mobali na me, oh nga na moni ya mabe parce que deux familles faut bazala au courant. Faut bazala au courant ba yeba ke mwana biso azo kita kishasa azo ke kobala eza la paix à l'honneur. Mobali akoki oyo bala mwasi ye moko te eza mabe makasi. Artu salami oyo eza penda ba arti ba artiste na biso boye bana onde nini. Ya ko yeba ko fanta ka ba mariage na bino. Ba mariage na bino ezo za ba problème po ani bozo ba kuvanta ngote. Lelo oyo soko ngo bala, il faut famille a moins ces ala, famille a mobali ezala. Tous les deux côtés a moisi, tous les deux côtés a mobali. Mais ba bala mwana moisi na famille moko ka ya botata te. Ba bala ka pe moisi na famille a bo mama. Soki papa kuluto yaki, il fait pe mama ole ki azala, ou bien tata nani, ou bien mama kuluto azala po esala mo po. Oyo bozo bala ezaka po batu ba mona ki na balaki libala ezaka eloko moko ezaka ya esengo ezaka libala moko ezaka eloko libala ezaka eloko moko epesaka batu posa ya kubala me biso so to komisi yango ekomikaka to bala kaka esala mabe lelo oyo to mona ba mariage ezo kufa ezo sala kitoko te papa nani papa koe Michel yo na libala na ye kufa. Et Koufaka a boué ça la même pas ta 2 mois. Ba 3 semaines, so ba 2 semaines, ba le koufi. Donc, toi, ba te ba mabala ngo zo koufa ndenge nini. Li bala ya grâce tembo ba bi pare ke. Et ça la ki ka 2 jours. Premier jour wana, oh ba ça la ki mariage. Na boutou wana grâce tembo ba bunda ma kas na mobali na etu tongo. Donc, boya ki omona ndenge ba evenement yon sou sa la maki. Nenge graste mona mobali na eba boya na ki. Ba mabala na biso to lukaka ko soigner yango eza la penda e kenda kitoko. Toko tela bino elema ya mariage ya siana ndenge le kaki. Eza vraiment mariage moko eza ki penda kitoko. Eza penda mariage moko eleki a l'honneur. Me pas si kaka po famille ya mama ba yete. Famille ya papa ta ma papa kulu to loko ayaki eza nango problème te me. Il fallait pe famille ya mama ba ya. To tika ko bala po ba mona biso to bali. To bala to kokisa ndenge makambo ezalaka. Fami o ba vandi, wana ezalaka sengo. Esalaka pe bien. Biso moko tozo fungula ba porte d'entrée po ba ta YouTube. Ba chroniqueuse o ba zana poto. Ba finga ka biso. Biso moko nde to fungula ba porte d'entrée. Ozo bala mobala zate, ozo bala famia mobala zate, ozo ba non. To sala libala ya kitoko lokola libala ya mama le ya ndaya. Bomona ki mama le ya ndaya ndenga sala ki mariage na ye le kaki kitoko simple kano. L'équipe nana ndenga ba dame.
Hein? Et l'équipe n'est pas maman la poto et les caca. Famille à papa baza, famille à maman baza. Bozo mon andenge zaki na ambiance zaki na sengo. Maintenant, bino bozo bala kaka pressé pour bo bala, botou na andenge ezalaka. Botika ko bala pour la coupe sa baninga msusu maloba koloba. Bino moko bozo fungo la porte d'entrée pour batuba finga ka bino. Bino moko bozo fungo la porte d'entrée pour batuba loba mabe pour na bino. Menga na ko contredire mukie ko tande ko na ngandenga lobio di bala ka esali 6 mois ka bo bala ni c'est possible. Li bala babala na 6 mois na 4 mois 5 mois 3 mois pe kutu bo ko bala na soki mo bala za na ina makoki na ye soki pe mo bala za na bolingo na ye makase pa na yo soki pe mo bala za na musala moko quelqu'un qui sengi ki abala c'est possible babala na 6 mois c'est possible mais elo na lo bakaba ndeko na nga to fanta mabala na biso poser li bala za passe bele bazo lukango. Et bien, bazo lukango to fanta mabala na biso poser po ba mabala ngo to zo bala pe ezo wumela te 3 mois bobo yani 2 mois bobo yani 1 mois bobo yani 5 jours bobo yani donc et ça la passe makasi nzamba lola protéger biso o non to balité to zo ba exemple ba ndeko na biso baba linde ba mariage na bango zo leka donc na mbutu mbutu biso o to tikali to bongisa to corger place à mabe to longo la place à malam to zo. Merci beaucoup to kutani na prochaine émission ba bon weekend abino yonso sika ezwa mibino to linga to solaka mwa muke o pona ba mabala na biso o to zo sala ezo pesa biso pasi ezo fungula ba porte d'entrée pour ba to ba sala biso ba analyse bisou bye to kutani prochaine émission.